Tozongisa ti wana tosauve l'esprit ya bien. Fongola te, zongisa camion, azongisa kasi bato tya na kofa. Eh? Abi awa ya. Eza visi. Oyo ede. Dada, ota fongola coffre. Oyo ede, so tosali ya munde. Tosa. Fongola, fongola. Lobi liloba. Eh mama. Siko natuna te. Ozwaki ni remorque? Eh. Remorque etiki wapi? Mais sikoyo il fallait nde omema biloko biloko ebele oyo eza bani? Hey! Mokonzi tosunga ye papa yaka oyebi ye siko tosunga nde ye alongola biloko tokomise kuna eza faux place. Est-ce que coffre ekoya fini? Oyo pa so tozongi nsima to guido so totikei wana mokonzi totya ye wana me bino mpe bozonga arrière. Anaweka boya boya te yo zonga nsima tozonga tokota kuna toke fikini tala bomema biloko mama bokotisa wana coffre wana tokota tozongisa ti wana tosauve l'esprit ya bien masa zongisa kar nsima fenek fongola te zongisa camion azongisa kar nsima totya na coffre. Eh? Abi yawe ya. Eza misi. Boye de. Tala, kota fongola kofo. Boye de, so tosali yango te. Moto asala yango te. Fongola fongola. Fongola totika kaka wana na 14 point akotisa biloko. Tosunga papa. Eza faute ya mutuka. Il fallait batika kuna. Maître bosunga kaka, choix eza te. Ouais. Mais faut sunga ti. Bino ba ba garde oyeka. Donc eza kaka tosunga ndeko. Ya faute sikoyo ya. Nga na tindi lelo image oyo. Donc Werrason amoni na nzela azwi biloko na yo azwi bamema yo abengi bagarde na ye bamema bagarde na yo bamema yo tala motema malamu ya Werra auti motema malamu ya Werra auti lufu auti lufu oh Werra motema malamu ba maître ya Werra ba garde ya Werra baede mama. Na mokili fo osungaka lobi toyebi te ebana ata ndenge ya liboso kuna azonga ndenge nsima awa 14e lotike wana evanda liboso te tala wana tia tya na oyo nde sikoyo bakanete na bakanete. Mama aza émotionné ya komona Wera. Donc ti sikoyo elekela ye. Apesa ah, témoignage. Donc ti sikoyo andimaki te. Atika isolé surtout milieu. Ato na 14e. Oyo ezango ba carton. Eh, tiango ta likolo. Ezala ngo likolo. Tozonga kaka arrière. Ondimaki te Wera akozwa charge. Na buso. Nzambe aza mystique, nzambe aza mystique. Zonga arrière. Kota mama kota kota kota. Kota na biloko na. Kota. Kota kota. Tala bolamu ya Wera. Omoni nyonso oloba nini mpo na le roi de la forêt ensemble? Okamwaki okomona Wera asala acte ya bongo te. Mama loba nanu. Komona Wera asala acte ya bongo. Tala koto na kamera. Komona Wera asala acte ya bongo. Nasepeli mpo na ye, ye nanu asungaka baorphelin baoyo batambolaka na nzela, bana oyo batambolaka na libération, asungaka bango ndenge asungi nga. Merci, merci roi de la forêt, merci, merci na nge. Aza, aza, aza leader en ya simple ou bien aza complexe? Sans complexe. Sans complexe. Ah ouais. Sans complexe. Ah ouais. Chauffeur mpe koloba nini akomona Werrason na 22 heures aokende na ye ndako mais amoni mama bongo chauffeur esali yo ndeni akomona acte Werra asali po balider mosusu akoleka ne te ya ke ya ke atiki biso biso nga aza journaliste ne bamaître na ye bagarde na ye atiki bango basécurise biloko ya mama ti bino boya boye. Et puis, ana concert le 18 octobre na Paris. Okoloba nini mpona concert wana? Ok. Aza na clip. Okoloba ndeni toana concert le 18 octobre. Mpona concert wana okoloba ndeni bato baya ebele. Le 18 octobre. Le 18 octobre. À Paris. Ah, ok, Merci beaucoup. Tala maître ndenge bato. Tala ba maître awe. Biloko no ekoki hein. Mama. Tala biloko biloko no ekoki. Merci maman. Maître Ninja la like, Maître Ninja Bon, totuna. Yo po comme c'est na ndako combien? Pardon, ngai na ndako bamisanga 10 dollars. Olabi. Ah, ok. Tala wera mama osa maître Ninja. Werrason leader. Aoumela. Le roi de la forêt. Zanga mona pesa. Comptez. Donc, Le roi de la forêt. Obama transport Merci. Le roi de la forêt. Bazolakaza nini na balare te rien. Basala mpona amour propre. Lokola neti tombé du ciel. Tombé du ciel wana kutu bon, c'est-à-dire alalaka na maison mais alamuka na maison mais esalisa mingi. Alex Ntima ye azali te mpona présente ete Bruno Lubika. Ah, bongo propre. Nayokaka comprendre. Bongo propre. Tobiki, tobiki lelo. Omoni bango baza na maison d'échange mo ana kin mo te eleki bango. Bango bakobimiselo 1 million dans 2 jours. Eh.